Tina tulombele kwa sede totata mwanda velela watutela mana betu banu takufana kyambote faki. Bika twakubika moko twabala tata Nzambi kya mbote. Nkumbwa se mwana tata mwana velela. Nkumbwa se. Ye mwana. Ye tata mwana velela. Tusamba. Entsamu za mfumu wetu Yesu Kristo yezula kwa Nzambi wa seditu ye untwalya mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Ya solo mokili toyaki mpo tosalela Tata Nzambe. Lokola Satana ye moto ya liboso batindi kaka na Tata Nzambe, ntango wana Adam Eve nano basalami te, abebisa mokili mobimba, ezala mai abebisa yango, ezala banzete abebisa, ezala mabanga, eloko nyonso abebisa yango. Ntango bazosala Adam, ye moko Satana aza kotala. Ye ayebaki kaka ke Nzambe kuna na likolo, awa na mabele ezali ye. Nkolo Yesu aye, tobomi ye. Tata Molimo Santo aye, tobomi ye. Makambo nyonso bitumba na bitumba. Nazalaki kuna, nalandaki nzembo mokili ebeba. Jeteke ayembi yango. Mokili enuni, komi mabe. Nani Satana na biso bato oyo balanda ye Satana kobebisa na kobebisa oyo balasalelaka tata Nzambe bazalaka na kimia te, komonisa bango mpasi, konyokola bango, yango nde ebebisi mokili. Nkolo Yesu alobi moloni aza na semence bambuma wana azali kopanza yango soki ekwei na nzela mabele ya kokauka Bandeke ya likolo bakoya kolia yango. Ekweli likolo ya libanga, ekokauka. Baloni oyo bakwei esika sende ezali, ekobota me na pasi, me ekopesa mpe kitoko malgre pasi. Oyo ezali que mabele ya kitoko ekozala pe bien ya kitoko mbuma nango na zelo wana pe si ekobeba kaka na molunge na bandeke bakoya kolia yango ekobota te bota pe bien te soki alobelaka yango banani biso bato Yo moko omitala na bizaleli na misala oza nango, okweyela wapi? Nzambe akozwa nini mpo na yo moko oke okweyela place ya mabe to ya malamu? Mosusu tozali kaka na mokili, tozosala mosala me soki Tozosalela yango mabe, lifuti ya mokili. Kasi soki ozosala mosala ya malamu, Nzambe asepeli na yango, lifuti mpe kuna na likolo. Yango tobongisa mokili ebonga. Nzambe mpe alingi ke bato ya mabe balimwa, balongwa. Te bazomonisa bato mpasi ya malamu. Kosambela eza ya eloko ya mabe te. Olandi nzela ya Tata Nzambe. Soki olandi nzela ya Satana, yo moko okoyeba nini okozwa. Yango bateyi biso mpe balakisi biso ntina banzembo toyembi yango. Moto na moto abongisa. Ntango yango oyo quatrième génération, Nzambe alingi a récupérer bana na ye. Devoir batekili biso ya botongi ya Yelusalemi, loko wana tosalela yango makasi. Yelusalemi mboka evandi Tata Nzambe Nkolo Yesu Tata Molimo Santu. Oyo ezalaki ete bapapa bango misato, Papa Kimbangu alobi na bango, nazokende soki nakufi bozongisa nzoto na nga na mboka Nkamba. Batata basali tout Nzoto eza na mboka Nkamba. Me biso bapesi biso devoir ya kotonga Yelusalemi mpo na nini? Mabota nyonso bakoya na Yelusalemi. Ntango ekoki biso tosala makasi, moto na moto awelela ya ye, kokweyela esika mabanga te, graine wana ekobota te, na zelo ekobota te. Na nzela na balabala eloko te, bandeke ya likolo bakolia yango. Ata okwei na esika ya sende, sende eza nini? Oyo nyonso basalaka biso ya mabe. Osali no likambo ya malamu, bango bamoni yango mabe. Mpo na nini ozosalela Tata Nzambe? Okweyeli place ya mabe, me okolonga na esika wana na mpasi wana bazomonisa yo, konyokola yo. Nzambe mpe akotika yo te, okolonga. Esika mpe eza ya malamu, okolonga. Ntina likambo lisese oyo Nkolo Yesu apesaki na mokili. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubika moko twatonda lusiamusu tutambuli kwa Tata Nzambi munkumbwa se mwana e Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela. Attention, compagnie d'honneur, à mon commandement. Compagnie d'honneur, gardez, à vous. Musique, en avant, marche. Mfuma Longo, Mfuma Dudu, bivuka bia nzitusu bikuma mene mukupana nkembo ye nzitu. Yimutya, tata Mfuma Longo, tukulombela bakakulu atambula nzitu. Équipe porte-étendard, à vous les garçons. Compagnie d'honneur, à vous.